soki batiki yo oza so na moto akokotela yo te place wana meme biso bato tozoyamba na bemiso tokoyamba wa lisu te wenge muzika 4x4 baza na mbongo bazangi ya kopesa part ya mwana mwasi wana te bongo donc oteki mwana ya moninga motema mabe bamama mikolo baresponsable basukolaka na kikozo bamagere vaccine mpo bayebi nini babombaka bandimi kozwa mwana ya moninga boyoki motema mabe mwana kitoko boyo kozomona zo mwasi biso tolimaka moto azala na actualité azala na page toya tolobela ye tosalela ye boye mais ntango moto wana asilaka na actualité biso kaka bato biso tobosani yo toke koluka baoyo baza na actualité de même mpe mpo na ndeko wana malamu kutu nayebake mwana akufake mwana bunga po yebi te cimetière eza te mwana ngo aza envi to aza envi te quelle douleur baparana bazoyo yo bana baso mpena bolakama mabe moni bayebi sika bozali bolakama mabe fois 4 ti motema mabe ya boye mpona atake mutu atake parent na bacondition azovivre ye moko abelaki bana babeli ezoswa ozoka douleur osanti mawa wana na kati ya motema donc azangi ya kopesa part ya mwana mwasi wana te s'il vous plaît pena bandeko tomema message oyo na ndenge ya bien ekoma de façon ke ndeko na biso azwa part na ye vraiment nalobaki analyse mpona sala ngo na te na balandi nyonso ya sa amtv mbote na baye bapesa biso confiance mpe fidélité mbote na baye balingaka émission kilelo oyo ezala représente pa ya latigan sa charge ya famille kirfalibota appelez-moi esclave de la presse molobela bamama nzambe ya basolution maboko likolo likambo na moto te bato nde likambo na latigrasa mbote na bato tu balingaka biso babi bosabone massivement na yasa amtv bozala desite bozwa baactualité tout oyo bolukaka na monde entier toujours na cadre actualité zaire ezopela moto etumbami tolali tolamuki ndeko moko ya mwasi abinaka na wenge musika 4x4 na clip na bango aleki na bilili aye kosenga part na ye alobi abinaka azalaka mwana moke ayebaka te ke bazalaki kolekisa ye na tv aleki kaka awa na kati ya yasa amtv tokolobela yango tokolobela lisusu bisika wapi bwana ya moke bebe ya 2 ans mwana ya 2 ans bandeko bayibi ye bateki mwana na $5000 bakotisi bango na boloko bakateli bango etumbu na bango kasi balingi koloba te bisika api mwana akei bandeko tozala trop prudent na yasa amtv tokolobela yango yambo ete tobanda topesi mbote na baye baso balingaka biso wana komona patron na ngai ya bolingo sanga mbengi ya nzambe ke Jean Boko depuis Paris basalutation na yo bisika ozwami mpona kopesa ngai opportunité ya kolekaka awa na yasa amtv je salue l'équipe technique de yasa amtv là je vois mon cordon chic mampu ya Djogo photocopie originale héritier Watanabe toujours la salutation na baye balingaka nga wana komona mon vieux le parisien le plus célèbre Amino Yale Odimba papa na Deborah papa na Naomi vieux de moi-même babi ba vieux na pena 4 bateaux batira de la sécurité na vie à Latigrasa toujours je salue ma consort chérie que j'aime beaucoup c'est là souvent na muka je de quelqu'un depuis Kinshasa là je vois tonton Joube depuis Dible babi sayo Dible pene ko taramubulu ba salutation na yo bisika ozwami na kati ya Dible ba conseil na yo ko pesa nga pena malamu pe ko sala na kati ya bomoi nanga toujours je salue na kati ya mikili ya poto wana komona na kati ya Suisse tonton en vital ba salutation na yo pena bisika ozwami toko ba kosala bino mosala wapi tuyaki awa na bilili ya sa amplifié mwana ya 5 ans bayibi tout ça analyse auto le benana réalité du moment mwana ya 2 ans bayibi ye bateki ye na $5000 mwana ya 2 ans s'il vous plaît pourquoi koteka mwana na $5000 ondimi kokota prison oyo yo lekisa vie na yo mobile parce que bakateli bango bongo bakateli bango condamné à la vie bovanda vie mobimba pour na $5000 $5000 esomba ta lupango te soko kosomba kota mikonga seke yebaki banolinda mai soko osomi kota mitendi ndenge moko $5000 mpe bazalaki bango ebele bakaboli mbongo donc oteki mwana ya moninga motema mabe bamama mikolo baresponsable basukolaka na kikozo bamagere vaccine mpo bayebi nini babombaka bandimi kozwa mwana ya moninga boyoki motema mabe mwana kitoko boyo kozomona azoleka bafoto wana mwana wana akei kaka boye bamama wana bozomona na bangudi wana bozomona bango nde batekaki mwana wana ya 2 ans na valeur ya $5000 mbongo wana ekosombela bino prison te est-ce que boyebi ke eza na prison oyo eleki conscience ya motu na vie eza te bakoki kotuna boloko baomaltraite mais conscience epesaka motu leçon de morale moko ozwa ide te oyo moko soki ovandi ovandi komi koresone nini etindakanga nasalaka ngo mpona nini motema mabe ya boye likolo ya motema mabe ntango baninga bazoresone nasanisa pondu na matembele ebotela ngai poison to nasanisa eloko bobwesala ngai boyola motu na yo ozoresone ndenge nini na
koyiba mwana ya batu na teka ye baparent tozala trop prudent baparent il faut kozala sage kobatela bana lelo bazoyibaka bana ba 2 ans 3 ans te bazoyiba bana mpe ya mikolo bazoyiba mpe mikolo bazoenleve mpe mikolo tozala sage mutu moko oyebi te confiance ebele te mpo akoki mpe kobalukela yo mutu mosusu mpe akoki koya mpanga aza na mission moko boye me apusani nano mwa 2 3 jours ti akozwaka oyo aza nango bezwa kei lelo tokoti na badistraction makasi yo para bana bazosaka libana yo okufeli novelas yo para bana bazosaka libana yo okufeli telefone yo para bana bazosaka libana yo okufeli masolo oyoki nzonzi oboye na boye tozala sage mwana wana 2 ans aza na bapara na ye pasi oyo papa na ye na mama na ye bayoki na kati ya motema eleki biso nyonso tozoyoka biso tolobaka mawa me pasi ya solo moto azoyoka yango bapara na ye malamu kutu nayebake mwana akufaki mwana bunga po oyebi te cimetière eza te mwana ngo aza envi to aza envi te quelle douleur bapara na bazoyoka yo bana basi mpena bolakama mabe moni bayebi sika bozali bolakama mabe fois 4 ti motema mabe ya boye mpo na nini bapara tozala sage surtout biso tozala soki mwana alobaka français okomisango lokola mwasi logango moko boye mwana nango foti eka la portée de tout le monde parce que mwana nga alobaka français parce que mwana nga ozoma mikate na mwana asakendaki liboso oyo otikali na nsima kotoza okufela batelefone okufela masona mamaki nga na papaki nga ntango bakoyiba mwana okoyeba te zala sage mwana aza lipambola akutaka pa nzambe soki lelo bazwi yo mwana okotaki oyebi te oyoka pasi biso tokoyoka ka mawa tokoleka na tv tokolobela na biso yango me mwana kozonga te lokola oyo biso toleki tolobela na tv mwana kozonga te ata bakangi mwana mwasana mwana kozonga te mpo balingi koloba esika mwana akei te mpo na nini motema mabe ya congolais mpo na nini congolais basalao na matière nini ya kikala konte ya litonge ya mangusta to basalao na matière ya safu yebisa ngai na congolais edegre motema mabe ezaka na congolais bomoni elongi ya mwindu ya congolais azaka nango ndenge motema congolais ezaka mwindu yango tokóma ti na niveau bazwa mundele batia ye nzambe mutu mwindu batia ye satana likolo motema mabe ya congolais ondimi na yo kokóma ti na niveau ya leta okangi motema oboyi koloba esika mwana ngani azali tozala sage bapara oboyi eza pasi 9 mois c'est pas facile 9 mois à 9 jours te zemesenga boye pasi ya boye zonga boye mpo baya koyiba yo mwana pasi oyo bapanga na baoyoka na motema famille wana nde baperdre mwana bango perte wana moto aoya kozongisanga aza te alors tozala sage na bana na biso likolo tokeba mokili esi ekomi ya kokufa congolais ezalaka na ye motema malamu te congolais mpe azalaka nde na mawangu te congolais mpe kozala koliaka na bino esika moko bomelaka esika moko soki kope moko ye nango ezosenga mbongo kobaluka na ye yango moni congolais limite makanisi ya congolais ezalaka limite asuka kaka na Kinshasa makanisi ya congolais kendaka mosika te asuka kaka na Kinshasa tala mwana ya bato ya moke boye bondimi koteka na $5,000 mwana 2 ans mpo bozwa te toujours na cadre kaka ya bacongolais lisusu wana mwasi oyo abinaka na clip oyo tomonaka ya wenge musika 4x4 aleki na tv areklame atoka na ye abi babinisaka ye sans pourtant ayeba ngasi mpo na analyse onga nalingi nasala na bino nalingi tozala na katikati bandeko s'il vous plaît pardon babone aya Saram TV boyebi ke la tigase azalaka na ngambo ya vérité naza ni pour naza ni contre na ye na katikati tosala analyse moko normal tolobela likambo ndenge pene esengeli ndenge bandeko bakomi komemela yango ke toluka baavoka tosamba tokende boye ngai na part wana nazosoutenir bango te nazoencourage mpe bango te eza mabe mpo na nini eza mabe ntuna faki otuna ngai yango ntango ndeko aleki na tv alobi ke bapesaki ngai billet bapesi ngai 2 billets ya concert bapesi ngai mbongo te oboye na boye ndeko aleki na tv areklame alobi ke azalaki na age ya 12 ans tozotala biso moko biso soto baclip wana biso soto tozomona ke eza pena ye eloko nini esengi mpona kosala première de chose eza lokola mwana oyo baboti tata ayebi existence ya mwana wana te esengaka nini mwana akoya na bafamille basepresente epai ya papa wana soki papa boyi basali baexamen oyo eza ADN ezoprouve ke mwana aza ye na nsima yango nde esengaka siko soki aboyi na ye kondima bongo booblige ndenge moko mpe je pense ke wenge muzika 4x4 bayebaki oyo babandaka kosala à l'époque wana ntango bafilmaka mwana mwasi wana bayebaka ke tozofilme sans consentement na ye selon ndenge ndeko na biso alobi no sans consentement na ye donc bayebaki ke ifale topesa ye part na ye lokola bapesaka ye te poto mosusu azalaka mwana moke
pour la raison on a mis to yebité ce qui peut pas ça la famille na yeba on peut ça que to yebité et l'autre c'est qui ça les années ninga ne kwaleki na bémission na pesa ko kene ko beta tolo to ka ba avocat to ça non dossier comme nanu na maboko ya wenge musika 4x4 bisika pi ba leader bazali o bazana ba mbongo po mutu lokwa jibe soka kati mwa mbongo mutu apesi mwa mwasa na ekolo la partie mbongo na été ni Werson ni Adolphe bango nyoso tu wenge musika de bazalaki osangani na bango ndeko lobi ke na bimaka te parce que bazalaki ya kokaba no batena ko réclamer pa na lokola bazongi likolo lokola lisanga ay ko réclamer droit na eloko le bosa ko sa ko ba vidéo ko me bango pa ya lisanga wenge musika 4x4 soki ba boy c'est par là ndeko ba ko leka la TV ko loba ke non nazo senga ba droit na ngai so na ko ba avocat mais ko beta tolo ki ngala leki na zui ba te bele ba tsa bango na ba erreur oyo on a le bango vidéo on a sengi pena bande ko boli misanga bo partager nga vidéo faut comme tie pas de ko na biso wana et comme pas mona mwasi ba te bele ba tsa bango na ba erreur ba danseuse o ba kenda ko telemela Kofi biso to yebi Kofi ba kanga e Kofi ba kateli Kofi boyelo ko fa bima c'était pas parce que Kofi za mabe bango baza malamu to bango baza malamu Kofi za mabe c'est parce que nenge to yebeli makambe kenda ke se ka ngo kende dans les meables bo sololi yango na kimia mais ce qui bo komisi mutu na niveau ya l'état mutu pe muteme sukaka soki muteme suki ye pa ko bimisa ba épreuve moko boyo ko sutuka machilani soki wenge lobi ba kende na mona mwasi wana likolo na ndimite ke de ba na portugais ko sobra la taille ko moko amuki je pense que na succès ekodina po congolais za capable ko tombola mutu likolo apesi yo succès pe tanga ko bambo parce que e bambela congolais za mabe congolais tanga bamba mutu na se par terre ko panzani mitraille sardine etc congolais za rabongo sikoyo senga nini wenge muzika ba ta la vidéo oyo ba yo ka ndenge mwana mwasa zo lela ba droit na ye si réellement azwaka ba droit wana te ndenge moko alobi parce que kolanda oya lobi na kati ya motema na yo ki pasi pe na yo ki mawa atake mutu atake parent na ba condition azo vivre ye moko abelaki bana babeli ezo soir ozoka douleur osanti mawa wana na kati ya motema donc atoza mutu moko sans cœur na personne na poza ka na cœur mais tant que ça la pe analyse photo ça na katikati pona ko pesa ye lisusu pasi te kelelo aleki na te va le bel po ya moment donné comme que te za na ngo yete makambo elali kaka bongo succès sili abimi na iyolela yango na lobi boy to leka yango na ndenge ya malembe to senga wenge musika 4x4 dialogue na mwana mwasi wana audience moko fo esalama entre bango na mwana mwasi wana na ba famille ya mwana mwasi wana to bato bakolanda ye baleka basenga dialogue wana soki dialogue esalami ntango bakosolola c'est par là bakotala à l'époque tant tobetaka clip wana etekamaka autant droit na yo atanke kobina parce que azalaki mineur droit na yo ya kobina esengaka autant basangisi mbongo bango nyonso azwi mbongo wana bapesi mwana mwasi wana azwi mbongo a survivre parce que ça droit na ye po eza elongi na ye mutu elekaki na TV je pense que nazo se faire comprendre soki tolobi tokende nango na rythme oyo bandeko bazomema ngo mutu akobima perdante ntango mosusu ekozala ndeko mwasi biso tolingaka mutu azala na actualité azala na page toya tolobela ye tosalela ye boye mais ntango mutu wana asilaka na actualité biso kaka batali biso tobosani yo toke koluka baoyo baza na actualité de même mpe mpo na ndeko wana soki tokomi na niva kokende na baleta mwana mwasi wana bato bazotia ye mutu makasi wana kende na leta tokosoutenir yo basukaka na bango kaka na katikati ndeko nanga soko olandi video oyo tia yango na mutu bamisusu bazalaka wana babengaka bango na kikongo bavukumuni do bato bangana isomania bazosomania wana likambu bamvukumuni nde bakongo baloba bazotindika yo na likambu lokola okende komikotisa ntango yo komikotisa na likambu okomi na niveau moko boye ke osuki esika soki ozosenga siko appui ya makasi balashe yo soki batiki yo oza so na moto akokotela yo te place wana meme biso bato tozoyamba na bemiso tokoyamba wa lisu te wenge muzika 4x4 baza na mbongo bazangi ya kopesa part ya mwana mwasi wana te s'il vous plaît pena bandeko tomema message oyo na ndenge ya bien ekoma de façon ke ndeko na biso azwa part na ye vraiment nabaki analyse opona sala ngo na tête reposée po tosolola na bino na kimia tomeka mpe kose comprendre parce que motema mabe ya congolais esilisaka mutu valeur
mutema mabe ya congolais esilisaka bato ebele toyebi babima na baka oyo babima baperdant na baperdante bazali sikona tour na yo atake parent na nde nazotala bana oza na bango na maboko na charge wana nalingi te obima perdante yango napesi suggestion nga na part na ngai nalingi ekende bongo soki tomemi yango na rythme wana okomona ke na yo na bango moto akoperdre akozala te wenge mosika bakopesa part na yo bango mpe bakosala pele kotele contre soki mpe bakozala lisusu obina lisusu parceke luketo okataka makinu te wana mpe yango na kaka soki mpe bakoloba te te mais soki tokomokende wana barythme bato bakomi tokomika baavoka makasi tokosala boye te bandeko tokende nango bongo te analyse oyo nalingaki mpena tosala yango calmement soki moto asi akotisi lokolo moko na kati seke lokolo etikali mpe eza na facilité ya kokota tukombo oyo ekoti mpe eza na facilité ya kobima donc ndenge amikotisi dala na problème oyo akoki kobima na ye mpe na problème tukombo mpe akoki komikotisa mokolo mibale na problème to ede ndeko mwasi s'il vous plaît to ede ndeko mwasi bandeko na biso wenge mosika 4x4 baleader bozangi na bino te bozangi te pena ya kosunga mwana mwasi wana message oyo eyokana pena ti epa na bino de façon ke na place ekendaka bamidi ya 14h kimia ekota azwa part na ye botala aza na bana botala ndenge azolela botala ndenge abeli botala ndenge azoloba nga esalinga mpasi na motema babona ya sa amtivi tosuki ya pardon émission ekomi na suka so na continue na kolela mpo nazaka motu mona supportaka mpasi na motema te mpo ndenge mona mwasani azolela ndenge mwasani alobi naoki douleur na motema nakoka te vraiment babone ya sa amtivi émission ekomi na suka tokuta na basima mpo tolobela baactualité mosusu mais mpo na lelo conclusion na biso ezali bandeko na biso oyo boza na bana na maboko bobatela bana na bino parce que bato ya motema mabe baedongolo misu batelemi mpona kobebisa bana ya bato bamosusu bazoyiba bana mpo batekaka bango bamosusu bazoyiba bana mpo bazwa bango bango babotaka te toyebi te bazokendaka na bana mikolo bakomi koenleve na mikolo bozala très sage mpona bandeko ya wenge mosika 4x4 boyoka bavideo oyo nyonso mpe esalami ya popo ya ndeko botala nini bokoki kosala enfait ekombo na bino mpe ekende na ndenge ya malamu mwana mwasi oyo mpe azwa lisungi na ye mpo eza mpe droit na ye alekaki na kati ya clip na bino oyo abinaka à l'époque vraiment émission kilelo ezalaki présenté par la tigresse charge ya famille griffe alibota appelez moi esclave de la prince olobela bamama nzambe ya basolution maboko likolo likambo na moto te bato nde likambo na la tigresse vraiment tokomi na suka ngai na bino tokutani prochainement bisika tolobela baactualité mosusu kasi yambo ete tokabona na pesi mbote na mapatron na sandre mbenge ya nzambe moto asalaki ete naleka na bilili ya yasa amtv tokutani prochainement.